Abandi kobela, cette dame là abandi kobela. Ye moko mama azobela bapo banini. Maladi mama azobela ngai na yo Freddy toyebi te. Ndenge ezala kaka mwana olingi bato why not bolimbisaka mpo bwati ngai nayebi kaza oke rode eza why not. Bokanisaka te pardon. Abandaki korode. Na why not? Abandaki korode nini? Anokende komela omela. Mpenza ke oluka mibali. Wana ya jika no? Ya Adams jika azalaka kuna no? Tant bien même que azalaki déjà na fiancé akenda korode na why not. Korode wana na comprendre te. Ah, Okende boîte komela. Ah, nazo ba kitchen. Mama ndenge mama alobi ayaya biso yo deja olakisi biso motu. Tolie mwa tomeli mwa masanga. Tolie mwa makasu. Ozokisa biso soni na niveau oyo ndenge nya banda kofinga mama na ye. Olingi naloba maladi oyo oza nango. Atondisa bato septième rue, bato bayebi septième rue na boboso. Atondisa bato plein. Asimba mama bango na nzoto. Yo oyebi ba kinois émission kutu bato baotonde bo bitumba. Plein. Nazoboya na kotanga ba journaliste mosusu alimete eh, ayo afinga bango pamba. Na ba journaliste mosusu alimete jour mosusu kutu tokutana epa leke abi makambo ya filora alobaka soki bokanisi ezalaka ya lokuta eza ya solo. Wana po po biso tozoka yo me nga nga pe nakuta na ye pona ye ba version na yo. Oh. Kasi yango yango na oloba te mama wana na soni mwana simbo na nzoto alobi malamu nga nabotaka yo te soki nga mutu nabotaka yo mona nzela nga nayokaki mpasi no 9 mois nzela na yo eza malamu bota bandima yo nakobota ga Bobeta gazon na mama. Ti. Aboti. Alongwe wana. Aye en attendant epa na biso. Epa na biso. Bayoba te aza likolo te oki ondima kobokola moto aza likolo te lobi ema te kita derrière na mama ne eza ba tiraillement baza pe baluba je n'ai rien contre les baluba j'adore les baluba babi baza pe baluba mama na ye bakabwana ndenge akimia te ake kosenga mama na ye pardon comme ça aya kozonga ah biso soki bozeli nga nasengi pardon esimba te epa biso baexige bonjour ake kosenga bayane par ake kosenga mama ne pardon bayane na ye oyo bazala te lere baye bazonga bayoka lisolo basangele bayane nyonso bacousin mpo ye aa na ndeko kaka moko ya mwasi atanga na unikini ya docteur alobisake te. Zwa tomoni.